Ba papa, ba mama, ba yaya, ba leki, bana na nga, ba ndeko na nga, baninga na nga, nayeleli lisusu liboso na bino kobakisa kaka un de plus mokolo akotia kati na nga. Nini nalingaki naloba mokwa lelo? Mokwa lelo naolobelaka likambo toloba mingi, lisekwa Yesu Masiya. Yesu Masiya akufaki mpe totémoignaka gloire na ye ke asekwa kati na bakufi. Lelo oyo ezali kotinda ete yo na nga tozwa grâce ya kopusanaka liboso na Nzambe, kotémoigner su bolingo ne oyo atia kati na biso. Kasi liboso nango, ndeko na nga, bapapa, bamama, baya, baleki, nga wa bino, ndeko na bino, nakosenga kaka koyeba koaimer, kopartager mpe kos'abonner. Ekozala malamu mingi, ndeko na kaka nde naza koloba ate epai no nano elobeli eloko moko te. Ntango mosusu na ndeko no moko kopartager, akoyeba eloko moko akokozwa mpe na kati oyo ekozala motuya na ntina na bomoi na ye. Ya solo, lelo naolobela lisekwa ya Yesu Masiya. Yesu Masiya akufa, asekwa. Totanga makomi na Nzambe, totanga baapôtre, totanga baprofete, totanga basaleli ya Nzambe ya ndenge na ndenge. Ya solo, bakufaka mpe oyo toyoka na sango asekwa toyebi ye te. Ndeko na nga, soki yo okokoyeba ye, okokotémoigner. Kasi makomi na Nzambe eza koloba na biso nini? Soki toke na Matthieu 28, 5 à 10: "Mais l'ange dit aux femmes: Vous n'avez pas peur, car je sais que vous cherchez Jésus le crucifié. Il n'est pas ici, en effet, il est réveillé comme il avait dit." Marie Magdala, ntango batemi na Marie kokende, akendeki kotala, koveiller kaka mpo bazalaki na pasi na ye makasi. Kasi kokóma epai bakomi, bakutani na ange. Ndeko na ngai, Yesu Masiya azali témoignage vivant oyo lelo yo na nga tozwi grâce ya kotémoigner gloire na ye mpe ya kotambola na se ya grâce na ye. Yesu Masiya azali oyo atalisi biso ngolu mpe mawa na ye na bomoi na biso. Atikelaki biso biloko mibale. Yesu Masiya atikelaki biso baptême, sainte cène, oyo ezalaki elembo ya suka oyo asalaki mpo tokaniselaka ye. Mpe alobi: "Bosalaka boye mpo na kokanisa ngai." Ya solo, dimanche, bandeko misi, tokolia sainte cène, mais ntango toza kolia sainte cène, tokanisa oyo Yesu Masiya alobaki na biso. Marie Magdala na Marie batelemaki kokende na tombe Yesu Masiya. Kokóma, bakomaki, bakutani na ange avandi likolo ya tombe. Ange akitaki, auti lola, alongoli libanga, atiki tombe Yesu vide. Yesu Masiya akufaki te, mais alalaki, mpo balobi alamuki entre les morts. Yesu Masiya alamukaki parce que akoki kovanda kati na bakufi te. Akoki akitaki kaka mpo azwa clé, akende kofungola bakangami. Akitaki kaka mpo azwa clé ya bomoi mpe amataki, ayaki na mokili oyo, avandi na mokili oyo, aenseigner biso pendant 3 ans. Esengelaki akita na bakufi mpo azwa clé ya bomoi, mpo ete pouvoir nyonso epesamela ye, lolenge makomi eza koloba na biso. Sosola te, ntanso Masi alingaka alamuso kati na bakufi, ezalaka likambo ya somo. Ndeko na ngai, mingi tozalaka bakufi, tolala mingi, tozala bakufi, tokoyeba bomoi na biso lolenge kotambola te. Okomona bomoi na yo esila kokufa na yango, mais posa na Nzambe olamuka. Balobi na makomi na Nzambe, elobi na biso nini? Il s'est réveillé. Ngai, yo moto ndimela Yesu Masiya, yo motu Yesu Masiya aza na Nzambe na Ezali makomi na Nzambe eza koloba na biso: lamuka, Nzambe akongengisa yo. Alors balobi Yesu Masiya alamukaki. Mposa Yesu Masiya, biso mpe tolamuka, tolamuka na bapongi oyo tolala, tolamuka na bapongi oyo ekanga biso, tolamuka na bapongi esila kocondamner biso. Tokolamuka lolenge nini? Nzambe atindaka d'abord ange. Ange akolongola mabe, to atindaka basaleli na ye, to atindaka bato mpo baya kosunga biso, mpo balamusa biso na pongi. Yebaki Nzambe azalaka na contrôle, azalaka na contrôle likolo na bayini na biso, kino akopermettre yo olamuka na pongi olalaki, mpo ete ye azali Nzambe. Mpe ntango Yesu Masiya aka kosekwisa biso, ntango toyaka kolamuka na pongi, alors ezalaka esengo kolamuka kati na connaissance de Dieu. Na ntango tolamukaka, ndeko na ngai, banguna, banguna na biso na bami na biso bakomaka na confusion. Kotala lisekwa ya Yesu Masiya, na bo basacrifiaki ye na baapôtre, bazalaki kati na confusion. Baaki kocomprendre te corps ya Christ ekei wapi. Ntango Marie Magdala na Marie bazongi na mboka koloba Yesu Masiya asekwi, bazalaki na kati na kondima te. Base rendre compte te na maloba na Nzambe babande koyebisa bango, babande kondima yango te. Babosanaki ete Yesu Masiya alobaki na bango kokufa mpe na kosekwa. Ndeko na nga, ntango ozalaka na kati na bamikakatano, ntango ozalaka na kati na kolela, ntango ozalaka kati ya mitu, yeba bato bakondanaka yo, posa na bango eza kolamuka te. Posa na bango ezalaka continue na pongi olalaka. Posa na bango ezali kaka continue na kati na molili. Na Yesu Masiya tolamuka na pongi na bakufi. Po ete na kati na pongi na bakufi, ndeko na ngai, toyebaka te bisika nini tozali. Mais posa Yesu Masiya ete yo na nga tobika. Yebaki kosekwa no, ndeko na ngai, ta Yesu Masiya asekwisaka biso, ezalaka confusion kati na bayini na biso, ezalaka trouble. Baza kocomprendre te nani abimisi ye, nani akomisi esika oyo, lolenge nini akomi bisiko. Ndeko na ngai, Yesu Masiya alobi tolamuka. Kolamuka no, ndeko na nga, ekosala confusion kati na banguna mpe na kati na baninga na yo. Ndeko na nga, ntango Nzambe asalelaka biso, ntango Yesu Masiya alamusa biso na pongi na bakufi, ozali kati na potopoto, ozali kati na kindumba, ozali kati na makambo ya mabe, ozali na kati na mbindo, bosoto, otiki nyonso, oseko, conscience ezongi, okompaki makambo ozosala ezopesa Nzambe gloire te, otiki bosoto nyonso wana. Ndeko na nga, osekwi kati na Yesu Masiya, okomi moto ya sika, okomi moto ya motuya. Ndeko na ngai, yeba ekokomaka na confusion na ka baninga oyo bande ozalaki na bango mpe na kati na banguna na yo, bao bakondanaki yo, oyo balobaki asuki wana, akosala eloko moko te, akokende epai moko te, aza limité. Yeba Yesu Masiya to bamatisaki na ekolusu, bayebaki suka na ye. Bayebaki Yesu Masiya akosekwa te, bayebaki Yesu Masiya akosala eloko moko te, bayebaki Yesu Masiya mpo na ye vie na esuki wana. Mais babosanaki ete makomi na Nzambe balobaki akokufa mpe akosekwa. Ndeko na ngai, yo moto mokili esi eloba ete mpo na ye osuki, bomoi eza lisusu te, epai nde tokozwa mona eloko ya malonga te, eloko moko ekobima na kati te, aza wana, aza kaka pamba, aza mutu pamba. Ndeko na nga, lamuka, lamuka na kati na pongi balalisaki yo. Nzambe apesaki yo bomoi kaka ndenge angelo akitaki, avandaki likolo ya libanga ye angelo. Ndeko na ngai, yeba Nzambe akokitisa gloire na ye likolo na banguna no. Libanga na batiaki mpo ekanga yo, Yesu Masiya kovanda likolo na yango. Et puis ta kovanda likolo na yango, okobima na liberté nyonso. So lamuka, lamuka, lamuka. Nyonso ozosala, mitala, lamuka. Ndeko na nga, eya na bapongi mosusu tolalaka, okolia, okomela, okobima, okozonga, okanisi oza na bomoi, molala pongi. Alo yeba kolamuka. Okolamuka lolenge nini? Na kati na liloba na Nzambe. Okolamuka ndenge nini? Kati na parole de Dieu nde lamusaka biso, ekomi kotalisa le bien, le mal. Ange alobi na bango: bokende koloba na badisciple ete alamuki kati na bakufi. Ndeko na nga, tika mokili ebeta lisolo na yo. Yo tambola na kati na bilaka na Nzambe. Bakobanda kotuna: nani alamusi ye? Nani akangoli ye? Nani alakisi ye makambo? Nani atalisi ye makambo oyo? Kolinga te bomoi na evanda kati na bakufi mingi. Tokolia, tokomela, tokotambola, tokosala nyonso, mais quelque part toya bakufi. Okobima kati na bakufi lolenge nini? Ndeko na ngai, kobima kati na bakufi ezali kotala bomoi na yo. Otelemi, olobi: ya solo, ngai Josiane, ngai yo natelemi, lolenge nakotambola, nakotambola na volonté ya Nzambe. Lolenge nakolia, nakomela, eza na volonté na Nzambe. Baninga nakola, nakolamuka na bango, baa na volonté na Nzambe. Libala navandi eza mokano na Nzambe. Lolenge nakotambwisa bomoi na ngai ekopesa Nzambe gloire. Lolenge nakobima, nakozonga, Nzambe akozwa gloire kati na yango. Ndeko na nga, esika tolamukaka yango, balobi l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Okoki kozala osala basacrifice ya makambo ebele, mais tant que bomoi ezotambola na principe ya Nzambe te, ndeko na ngo, oza kolala. Ndeko na ngo, kozala kati na bakufi jusque quand? Okozala na ignorance jusque quand? Oyeba koprécéder banguna na yo, yeba koprécéder baoyo balobaki ete bomoi na yo evandi na molili. Okoprécéder bango na lolenge nini? Ndeko na ngai, okolakisa bango lolenge nini? Bisika bakosala yo mabe, lakisa bango bolingo, oprécéder bango. Bisika bakomemela mpasi, yo memela bango esengo, oprécéder bango. Esika bakomemela molili, yo pelisa mwinda, oprécéder bango. Esika basili kokondane yo, yo kokondane te, lakisa bolingo na Nzambe, oprecede bango. Alo te bakopresedaka bani banguna na biso, koavanse, kotika bango na molili, yo kokende na kati na mwinda. Okokende na kati na mwinda na baevre ezali ko, na baevre eza koglorifie Nzambe. Okokende kati na mwinda na baevre ezali koadore Nzambe. Yo moto osekwi kati na Yesu Masiya, yo moto Nzambe alamusi yo na kati na bakufi, tambola na baevre ya Yesu Masiya. Tolamukaka, soki olamuki kotikala bisika ozalaki te. Lamuka, telema, salo esengelaki kosala. Mingi tozalaka olamuki ovandi noka bisika ovandaki, eza malamu mingi te ndeko na nga. Meme Yesu Masiya kosekwa na asekwaki, azongaki te bisika babomelaki ye, azongaki te bisika bakondanaki ye, me akendeki na Galile. Akende mpe alobi kuna nde akopresede bango. Ndeko na nga, presede banguna na yo na bisika babande kozelela yo te. Bazozelo na mabe, bakuto na bolamu. Bazozelo na molili, bakuto na mwinda. Bazozelo na mabe, bakuto na bolamu. Yango kopresede banguna. Yesu Masiya abaki kopresede badisiple ba na ye mpe banguna na ntango baza koluka ye bisika esenge baluke na mbindo na kufa na kati na bakufi, bakuti ye te, bake kokuta ye kati bisika bomoi. Lamuka, okoma esika Yesu Masiya esengelaki amema yo. Ntango tolamuka na kati na mabe mpe otelemi, okomi sikoyo moto ya sika, ndeko na ngai, nde etika sikoyo bato bakoma koloba, nde esika mokili ekoma kokamwa. Assassin Polo abandi koboma bato eh. Lelo Polo akomi koteya bato liloba na Nzambe. Ndeko na nga, ntango kose reve na kati na bakufi, ekozala na mingi bakoluka bayeba miloba na bango. Bobanga te, lumière ya Nzambe ekota kati na nga, engengisi bomoi na nga, elamusi nga na pongi na bakufi. Yango lelo naza lolenge naza, po ete bakoluka bayeba nani alamusi ye, nani atelemisi ye, nani apesi ye connaissance oyo, nani alakisi. Témoigner que le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Lolenge ba oyo babomaki Yesu Masiya bakoma ekomituna nani asekwisi ye, me baapôtre bazalaki sire ete maloba na Nzambe ekokisami. Lolenge bo bazalaki na ndeko na nga oyo batalisaki liloba na Nzambe, ta bakomona yo olamuki, okomi moto na makasi, okomi moto na bilembo na Nzambe, bakotemoigne, balobi ya solo, gloire na Nzambe ekokisami kati na ndeko na biso. Ndeko na nga, bato bakondana yo, bato bamemela yo molili, bato bamemela kufa. Ndeko na nga, tanke yo ozotambola na kati na kolamuka, Nzambe alamusi yo mpe na kati na bopeto nyonso, ndeko na nga, bakoarrete gloire ya Nzambe te na bomoi na yo, bakoarrete yango te. Bakoluka kotire yo na kati na bakufi, me bakokuta yo te, paske bilembo na bango eza esu kati na yo te. Molili oyo batie kati no eza te, misala na Nzambe nde eza kose glorifie. Alors ntango tosekwa kati na Yesu Masiya, ntango tokufi kati na lolenge alobi na bateme, tokufaka ne mpe tosekwi na ye. Bato bakondanaki ndeko bakosala nyonso baempeshe lisekwa na yo, bakosala nyonso baempeshe benediction, bakosala nyonso bomoi na evandala na molili. Mais tant que lumière ya Nzambe esili kopela kati na yo, elamusi yo, etelemisi yo, epesi yo mapapu ya sika, ndeko nanga, bakoka koarrete benediction ya Nzambe te, bakoka koarrete gloire ya Nzambe te. Lolenge yo osili kolamuka, kokanisa te banguna bakotika yo, bakoluka moyen nyonso mpo baetendre lumière oyo ekoti kati na yo. Ata lumière no epeli, demeure kati na liloba na Nzambe, demeure na kati na crainte de Dieu, demeure kati na sainteté de Dieu, demeure, mes frères et sœurs, na kati na liloba na Nzambe. Na ngonga na okozwa pouvoir nyonso Nzambe atikela biso. Ozotamba na crainte de Dieu, ata mabe ye ya ndenge nini, Nzambe akoépargne yo, parce que oza na kati na bilembo na ye. Yango ndeko na nga, totambola kati na crainte de Dieu, eza clé monene mpe ya bénédiction. Me banguna bakoya koluka yo mpo baéteindre lumière wana, bakoka koéteindre yango te, parce que gloire na Nzambe evandi likolo na bomoi na yo. Ogarde makomi na Nzambe, témoignage ya Nzambe ekolongisa. Ndeko na nga, eloko eza koboma biso mingi, tokolindima Yesu Masiya, tokozwa babateme, me eloko moko ezoboma biso, tokoka kotosa makomi na Nzambe te. Epe balobi unité, tokolona division. Epe balobi bomoko, toluka désordre. Epai tokoloba vérité, tokotambola bamensonge. Epai tokotambola na kati na kimia, tokolukaka batrouble. Ndeko na nga, mpo togarde résurrection ya Yesu Masiya na bomoi na biso, mpo togarde bilembo na Yesu Masiya kati na biso, totambola kati na crainte de Dieu, totambola kati na sainteté na ye. Nayebi ete na mokili oyo ezali mpasi ete totambola kati na sainteté, mais grâce à Saint Esprit, comme Jésus Christ l'a dit, sans le Saint Esprit tokoka biso eloko moko te. Yango to implore butu moi miséricorde de Dieu, ayeba kotindela biso Molimo Santo, apesa biso connaissance, intelligence, koyeba kotambola na crainte ya parole na ye. Kuna nde tokoréussir. Yesu Masiya ayaki na mokili, abotami, akoli, atambwisi ministère ne pendant 3 ans. Na 3 ans na atémoignaki. Mais eloko oyo ezali kopesa lelo différence, lelo tobengi ye Nzambe, tobengi Yesu Masiya, tolobi ete Yesu Masiya alongaki mission na ye kino akomisaki yango na suka, mpe mission ezwaki valeur likolo na nyonso, parce que Yesu Masiya akufaki, asekwaki. Soki Yesu Masiya asekwaki te, alingaki atambola na kati na échec, parce que mission ndenge kozala lokola échec. Kosekwa Yesu Masiya ezali kotalisa ete œuvre nyonso ayaki koappliquer sur terre ezwaki gloire, mosala nyonso ayaki kosala mokili oyo ezwaki témoignage, parce que kosekwa na ye nde ekonfirmaki ete gloire na Nzambe ezalaki kati na ye. Soki Yesu Masiya asekwaki te, soki Yesu Masiya asekwaki te, ndeko na nga, lelo yo na nga tonga totémoigne te, tonga tomeka lolenge ya baMoïse, lolenge ya baEli, lolenge ya baprofete, ya baprofete oyo baleka na kati na makomi na Nzambe. Mais eloko oyo nalobaka butumu esala différence ya Yesu Masiya na baprofete, Yesu Masiya amataki na ekulusu, akufi, asekwi. Lisekwa na ye nde ezali kotémoigner œuvre nyonso oyo ayaki kosala kati na mokili oyo. Na nga, luka osekwa kati na Yesu Masiya, luka osekwa. Lelo tokotémoigner gloire na ye, lelo tokobeta tolo Yesu Masiya mobikisi, Yesu Masiya mokangoli, Yesu Masiya mopesi bomoi. Nyonso tokobeta tolo mpo andimaki komema pasi na biso. Ndeko na nga, yo ndimi komema pasi nini na bomoi na yo mpo témoigne gloire ya Yesu? Pasi nini yo ndimi ete ya solo namemi ekulusu na ngai, ndenge nalobaki, nakokotisa yango na se te kino natatola elonga, elonga lisekwa Yesu Masiya? Yesu na ngai, nakokobakisa ta Yesu Masiya asekwisaka biso ntango tolongwa kati na mabe, ntango tozwaka bomoi. Yebaka ya na banguna batindaka baarmée na bango, bakontrolaka biso, baveyaka, baye bazelaka kokweya na mabe mpo bakonda nyonso kati na molili. Yango, ndeko na nga, luka totambola na kati na Saint Esprit de Dieu. Yango Yesu Masiya alobaki na baapôtre: sans le Saint Esprit okoka te. Yesu Masiya Nzambe akomi moto, alati, akomi agneau, aye, akomi mowe, aye kosekwa. Ndeko na nga, grâce wana eza kaka na ye. Tika ete Nzambe na lola apambola bino. Toyebake, ndeko na nga, ntango ndimeli Yesu Masiya, eza na bo baza korôder, koluka ete balalisa opongi, bazipa osuku, ete bazipa olala, okontinue kolala. Mais Yesu Masiya alobi: réveille toi, réveille toi, réveille toi. Ndeko na nga, toyeba kolamuka, tokotémoigne résurrection ya Yesu Masiya, tokotatola Pâques, tokotatola nyonso, mais tolamuka, tolamuka, tolamuka. Na kolamuka, ndeko na ngai, tokomona bikamwa na Nzambe. Tolamuka te ya kovanda. Ntango tolamuki, totelema, totambola, tomona gloire na ete lisekwa Yesu Masiya asekwa na mitema na bino, asekwa na bomoi na bino, asekwa na baœuvre na bino, asekwa na nyonso bokosala butu moi, asekwa na mabota na bino. Asekwa ezalaki ya kokufa ezwa bomoi, oyo ezalaki ya kokangama efungwama, oyo ezalaki ya kokufa ezwa bomoi, oyo ebungaki emonisama, oyo tobande kolela kimia ekota, oyo ezangisaki biso kimia, kimia Yesu Masiya ebila biso. Tozali kocélébrer Pâques, toza kocélébrer lisekwa Yesu Masiya, toza kocélébrer koya Yesu Masiya, kosekwa na ye. Ndeko na ngai, tika ete Yesu Masiya asekwa na mitema na bino, asekwa na misala na bino, asekwa na baœuvre na bino, asekwa na oyo nyonso ezali na bino, asekwa na kati na bamaladi na bino, asekwa na kati na batrouble, na badivision, na bahaine, asekwa na kati na nyonso. Ndeko na nga, so Yesu Masiya asekwi epe, tokotatola gloire na ye, mpo ete moko alobaki: Père, tout est accompli. Alors nyonso lolenge ekokisamaki. Donc yo na nga tosi kozwa lobiko, esengeli tolamuka. Tokolamuka lolenge na kati na lumière. Lumière na ntango ekopela kati no, elamusa yo, etalisa nzela kotambola. Ntango okomona nzela Koluka ozonga lisusu na mabe te, kozonga na bakufi te, mitambola na kati na Yesu Masiya. Tika ete Nzambe na lola apambola bino. Moke na ngai na partage bino na pokwa ya lelo, lisekwa ya Yesu Masiya ezala cle oyo tokotambola yango butu moi te. Toza balongi, toza balongi, toa balongi. Que Dieu vous bénisse, on est ensemble. Merci beaucoup.